Pesa code papa. Mais papa, JB Service ezofungama partout dans le monde, tozokende Canada, États-Unis, partout même à Londres, bazela biso kala mingi te JB Service ezokoma na service na bango nyonso voilà. Nabenga mwana eh? Mpo nayebi ke habitude Sami ayebi ke JB Service eza na réel mais bino bozola prendre kaka ekomi na Paris. Awa na biso na Bretagne awa toza nango na Nantes, toza nango na Pontivy, toza nango na Saint-Brieuc, toza nango na Loudéac, toza nango na Angers, na Balema. Sikoyo afongoli mosusu na Paris. Bamboka ebele boye. JB Service boza makambo bana poto bana mokili mobimba partout dans le monde adresse eza moko na JB Service Saint Thérèse na Chili station Saint Thérèse na nsima nango en face en face de la police kuna bakangi bato awa yo okangi koli JB Service ayuna. Hugues la Coifficoté, votre salon de coiffure sur la Nationale 3 au pavillon sous-bois. Ouvert tous les jours de 9h à 20h, même les jours fériés. Plus d'informations au 01 41 55 00 00 ou sur le www.hugueslacoifficoté.com. Hugues la Coifficoté, l'homme qui coiffe la ville. Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Mouah. Depuis plus de 4 ans, Maxi Bien-être a non seulement apporté l'harmonie du corps, mais aussi des couples. Avec Maxi Bien-être, dites au revoir aux maux de dos, aux problèmes d'hémorroïdes. Maxi Bien-être est une solution buvable, très facile et pratique à utiliser. Versez le contenu du sachet dans un verre d'eau tiède, mélangez avec une cuillère et c'est tout. Alors, qu'attendez-vous? Maxi Bien-être, l'harmonie du corps et des couples. Raf, eh, Ngindo, eh, Congo Promo. Merci naza pena fier na Congo Promo eza site oyo pena no number one donc site oyo pena ya ba intellectuel. Boss Raf Ngindo en tout cas napesi vraiment ba mbote. Venez ici chez Awa toza na nyonso hein? Sur l'avenue, c'est 47 bis boulevard Barbès, 18e na Paris, donc Château Rouge. En face, hein? En face à Carrefour Market. Kana balabala na 31 elekaka wana. Alaka yo eza kobeba. Makasi ya totiki chinois. Chinois eza sujet. Biloko na biso moko ba congolais. Biloko na biso moko ba congolais. Kinshasa, Roissy, Roissy, Château, Château Rouge, awa. Face ya Carrefour. Na Marcadet, okomi na Marcadet awa. Barbès. Kitoko avenue Barbès. Awa toza donc awa toza na nyonso. Awa toza na nyonso. Awa toza nyonso. Awa toza nyonso. Awa toza na nyonso. Awa toza na Raph Ngindu, le présentateur la force qui attire Congo Promo. Congo Bokotosa, la force militaire na Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raph Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raph Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos neti na film. Ouais, ouais. Congo Promo babundana nango. Babu. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, wata na boss là. Merci beaucoup, merci à vous qui êtes branchés, scotchés, en train de nous suivre sur w w w point congo promo t v cinq point com, votre émission Les Stars. Je dis merci encore une fois à toute la famille Congo Promo TV. Je dis merci à mon boss à moi, à l'ingénieur Raph Ngindu. Merci à toi, Gianni Célèbre, l'image parle à sa place. Et merci à vous, le fidèle internaute. Aujourd'hui, je suis très contente et très fière de recevoir mon confrère. Lui, c'est qui? Lui, c'est Kevin Panda Lekechu, Papa Malongi Leke Leke. Je suis avec lui aujourd'hui dans cette émission Les Stars. Avant, on parlait avec l'invité. Toujours de bêtises, toujours de problèmes sur l'internet, sur les réseaux sociaux. On ne comprend pas qu'est-ce qu'il y a. Je suis avec Kevin Panda Lekechu. Kevin, ça va? Ouais, ça va, Tanya Mabedi Neymar. Bonne santé. Ouais, santé kitoko Neymar de la presse, santé na Bonzambe toujours. Car ndenge santé za ratara lona bimisi ba jaune, ba blanc, ba rouge, ba vert par rapport ya par rapport yo ki nanga ba rouge na beke yo côté wana zara déjà dans les bons. Namoni oza émission ya Flora te si tard donc nakende yango napanza na boye te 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 nayebi te napesa exemple comme exemple te j'ai fait l'exemple il faut pas te tagirler c'est juste l'exemple c'est ça j'ai dit yango je suis au, au courant de la ville Merci beaucoup Kevin Panda. Ah, lelo nayambi yo mingi mingi. Tosola boni mwa masolo ya site na bino Noli Tabo azalaki azongi déjà. Ouais, site na biso ezali bien Tania Mabedi Nema talaka leke chou hein. Nazozalaki wana boss na ngai aosala ba aller retour mwa 5 jours wana kin 2 jours wana kin. Napekisi kuna bi keba koyaka kin trop ekomi mabe. Okomi exagérer. Exagéré. Ah, merci pour ta compréhension. Ekomi ko exagérer. Il faut yak avec le temps avec norme. Chance oh kino tokoya site na biso Congo Top News ekende kitoko. Oyo ayaki na délégation ya Maître Gims. Taka tala nayebisa yo na, na conférence ya Maître Gims wana bamama mikolo batata mikolo baya mikolo ba journaliste ya TV wana bakoti na plateau. Eh, ah pardon s'il te plaît. Je suis dépassé. Ah ok, je suis dépassé. Eh, bakoti na plateau. Bavandi eh, question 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 eh, nga mpe complexe bi nzambe français nayebi te nayebi eloko te siko maître gims nakotuna ye nini oyo asoki lobaka li nini nakotuna ye nini lobi manager na nga lionel ekambi lk lionel ekambi ye apekisi nga aleka baémission mais ntango ake émission atani ya mabele te leka loba parle que tu es ça me fera de bien tania tovandaka na conférence de presse boye sikoyo maître gims aotala kaka boye oh nzambe azotala nini yango mpo papa nazali na nsima janana papa janana napesi ye azali na nsima sikoyo maître gims aotala kaka otala oh abi lui c'est le kechu oh ça ngai c'est là dans le tania oh maître gims oh ça fait comme jamais oh aloba na nani maître gims nga mpe agitation kaka e nzambe ata leke tu sais que tu fou toi et puis, ah maître gims abengi nga naza fou ça veut dire que rien à voir na bamusicien maître gims ka na liboma na nga mamu nasala maître gims abi a reconnaître que naza fou yo osepeli na babengo fou eh tala kaka to babeto mbata na ndako na bino soko mbata maître gims opréféré mbata mbata ni ezala na ampleur ke ya na mobali na ya maître gims préféré na ngai maître gims abi te fou tu me fais rigoler je te vois sur youtube quand tu te travailles je te mets au loin Merci beaucoup Kevin, merci. Euh, on avance petit à petit. Boni basongo ya lipasa na nga tomoni obandaki yango na vitesse et après okati kaka boye subitement eza nini mbongo esili opesa bato no oyo ozo invité na théâtre tout producteur na yo tout manager na yo bostope explique nous je vais t'expliquer sois à l'aise je t'explique tanya yeba leke tu aza na bato ebele okutu na kobanga sisa filme o oh, te non taka toka basi ya molex aigle noir eh, moto abanda na moto ntina se moto alongolanga complexe avion si ya molex aigle noir bapada di jos na ngola batiti na kabuya bi les entreprises kabuya eh, na paris wana bi titi na kabuya eh, mwasa kabuya bi rien na voir na mama nsaba tania nazangi bato te nga film ezo continuer oyebi mpo nazwa bino eza facile te obenga ata na mabedi naza na tournage gl show nazolanda mamu na nga fana luka ndako mama ebele boye obenga karine boye boye obengisi tiaka pashileke ti otala tourne ezalaki boye sala boye tu vois yango meke tournage fallait film depuis le 10 septembre film epusani je pense ti avant fin de l'année bomwa da film lipasa na nga ekobima mpo bato masa na nga christian newman auta ye dube kokonzi kaka tournage kaka propos ya film lipasa na nga bapartenaire baza ebele tania rien à voir na bato batalaka ba germaine olungu bazali baosokipe na bafilme oyo batitina Eh, kabuya babiso nina bela mwasi ya mwasi ya kitoko babi nasi mikechu mwasi ya mondele c'est-à-dire que film na nga ekati te ezali baza na bango rien avant bato balongwaki bazobaki balongwa bilongi na bango na bafilme basala bilo te bazala eh, bazala wana sikoyo na kati ya filme yango obi oyebima na fin, fin de l'année si je comprends bien sikoyo okoki mpo nini ozwa ata mwa baextrait ndambu te déjà opostaka sur youtube bato déjà bamonaka déjà film déjà baséquence ya batableau tosala eza eza déjà na bafacebook na bapaparazzi eza déjà soki omi kopesa nyonso osisa yango gu lokola deuxième saison ya duchesse esili gu boye osisa yango gu fo kobomba Bato bandisi bato bazela film lipasi na nga lokola bazela film ya Titanic bazelaka babi yango mwasi oyo akufa to akufa te. Ah, bazeli da papouche bamoni ke papouche c'est bon yo ozolala. Eh, nalali te. Omoni te ke Duchesse awuti poto azongi kini mpo abandela deuxième saison ya papouche. Mpo lipasa na ngai eyaki makasi Tania, rien à voir. Koloba bongo te Tania, yo yebi qualité ya film mpe dimension ya film tozomemela. Malgré te eza sur 100% te, ata 2% film wana epa epate eningisa parce que toza ba par exemple bozalaki na kati wana bojouaka te, bino mosala bino kosimba micro, bozwi biso micro, c'est ça. Ça veut dire que rien à voir. tosala kaka tosepelisa bato film lipasa na nga eza dans les bons bino botourna bato bebi batourna bamisusu babiki balonga bilongi na bango tokolongola te neti mama lata abi alongola elongi na ye na olongola elongi ne mpo na nini na olongola elongi na ye te film tokozala te film ekobima oyo ekopesa tomoni oyo anana takaza asombi film lekechu mbongo emonani yango ata na mabele nde oyo edaki ngai na film lipasa na ngai azwa oyo après film lipasa na ngai tuna ngai nini ezoya libabe Mais tomona nao lipasa na ngai tomona résultat yango après otourne libabe libabe kaka non lipasa na ngai ebimi te esali ampleur te eko tania eh nalonga na mpe moni ba Gucci na lati omona ngai bien te excusez ngai c'est du Gucci hein comme tu veux yo linga nalata boye tanga nalingi nalata pole non habitons les chemises Tania Tania oza kitoko Tania mwasi kitoko un voix rock Madame, je te salue là où tu es. Na film yango oyo invitaki bato ebele tozalaki wana toparticipaki mpe na mwa séquence oyo obengaki biso mais bato mosusu mpe balobi olongola bilongi na bango na film na yo c'est possible okoki mpe kolongola bilongi nalongola ndeni nakolongola te kasi moto aboyi nayebi longola na tania mpo tobebani mpo tozoyokana te nde nalongola elongi no jamais Aboyi na ye. Soki ovandi na ndako na nga oliaki misuni na nga nayebi soki misuni nyonso olia na ndako na nga sanza yango jamais efonctionna bongo te fonctionna bongo te ye film déjà ajouaki malgré atiki biso na coïncidence moko mpo azalaki mama ya filora c'est-à-dire ke tokoluka te place moko te mama ya filora abunga mama ya filora abela motu mama ya filora asala boye yango tokoluka tocrée likamwa mpo neti kame namoni kota te mama filora abimaka kaka boye balevaka ye akendaka nde na osala quantité ya film kote wana mais film moto nyonso ajouaki na kati ezala Cynthia ezala mama Loso ezala mama Lata ezala nani na kati moto nyonso oyo ajouaki apartiraki bakozala ntina suka film ekobima taka balende no batourne te bato ebele no batourne te film ezali moto akolongwa te Balandele na kati ya prof to nani Oh, natali papa bacravate wana banini babrete ye ma professeur ya bandumba tala soki bandumba batanga baba étudiante ye professeur talaka Merci beaucoup Kevin Panda en avance. Mais yebisanga sikoyo ezocircule bamurmure buzoba bêtise internet ezoyinda à chaque fois des problèmes à chaque fois murmure ça veut dire mayebo makelele manongonongo internet ezoyinda kofingana bozodéborde mpo ngai na nafinga moto te makambo ezocircule bozofingana tout moment kofingana ekomi ntina bamama tomoni bokotisi na bamama kofingana kofingana yebisanga na bozowelela nini mpo bino boza bato ya buzz bino nde boza bato ya buzz bino boyebi kocrée buzz sikoyo bozofingana boyebisanga bozofingana pourquoi ah, Tania Mabedi likambo oyo bato baotuna nga trop leke ya bato batalaka nga bayebi baotala nga na miso baotala nga na Congo promo oyo epa Tania Mabedi Neymar de la presse malgré baneymar babotami ebele me bakokoka te parce que oza Neymar yo moto ya na makambo wana olakisa bafini ndenge oclasse talent olata jupe rien à voir na mama Ntsaba Tala Mabedi ngai nasalaka buzz yo oyebi nacriaka makambo na ngai mais nakotaka vraiment na profondeur ya makambo te kokomisa mutu na point moko boye moto akoyoka pasi to koyesuwa ye jamais nasala mpe babesi na ngai te na kimotema moko mabe so nakoti moto fo nazokisa ye to nakoti napanza ye na non bato batala sino balingaka bongo yo ofingi mama moninga biso bafingi mama no esala nini bofingana parce que bokomi te baniveau ofinga mama mpo yo nayebi te so bafinga mama na yo en plus nde ozofinga mama moninga oyo mabe ma moninga ozokumisa lo bandeko na yo bandeko nango bosolola bosololaka mpe te toyokiti bandeko ozokumisa bandeko na nga baya na nga boye boye oyo bozala na poto bosolola te mpo ozalaka très impoli ye manque éducation ye bafido bafinga nga leke tu pede boye ye mwana wana oyo azofinga mama bato kilezibien no asala na bandal batension ya kweya bacrise ye asala na bandal mpo mwasi mobali na lesibien aboyi ye. Tania oyo azomiyeba azozala wana mpo nga babebisa réputation na ngai. Lekechu pede, Lekechu boye, basalaka ye boye, basalaka ye boye. Yo ozofinga bato, ozoloba mabe ya bato. Réputation basomba yango te. Eh, osomba daka ebebi nango, nasala nini nango? So basombi te, ebebi ebebi nango. Soki yo obebisa daya ya bato, mpo nini babebisa mpe ya yo te? Na bino ozo assumer na bino réputation na bino ebeba nango. Ebebi parce que yo olobi oyo olobi, tochange yango te, parce que soki nga binakeki na TV ke oyo bato bazo mabe bazoloba mpo na ngai, eza yango te, echange te, mpo deja ekoti na motu ya bato. Tania, mpo echange eza mpasi. Fo motu akuta soki mabe baolobeli baokuta nango te. C'est ça, Tania Mabedi. Tolonga noki leke tu part naloba nanu mpo bato bamingi bato baloba yango, toyoloba et c'est trop, c'est trop, eleki. Biso tocréaka babese, tosalaka makambo, mais tokóma na point moko te ke naluka na pointe na coince to likambo moko boye euti boye. Non, bavérité ezali, bamona bato baza bazoba te. Tania, boza bahypocrite, boza bahypocrite. Mama mibali, bamama, batata, boza bahypocrite. Toyebi bino bien, boye kobebisa internet, boboma makambo ya bato. Yo ye ye wana, bino nyonso bantio. Sikoyo oleki tu, pardon, na kato te. Oyebisi nga ke okoki ofinga mama bato te mpo eza respect te, yo oza éduqué, mais tozomona mpe mama baprince Babia bozomanke respect bino moko bomona. Yebisanga ndeti eloni nafingi deya mama baprince to nafingi mama ngo, eloni nafingi ye oyo te na yo oyoki leke tyabi yo mama oyo te, eloni nga nafingi ye. Bato baotesa ba bakizengi te. Mama yo mokolo eza neti yo mokolo, so respecte mwana moke te, mwana moke arespecte yo te. Mo yo mama mokolo, soki obeti mwana bato, ye babe mwana akomanke parce que oza mama na ye te. Il faut korespecte mama moninga mpo mpe barespecte yo. Mama mokolo ozokota mama bana mike, ozorespecte bana te, bana baomanke yo. Soki oza noka age moko na bango, ngai namoni mama te, namonaka ye koko, parce que aza génération moko na koko na ngai oyo repose mpe molimo na ye, po aza même pas age moko na mama na ngai abota ngai, Malima Sango Afoi, bisika azali kuna na mboka Poto. Ça veut dire rien à voir. Toyebi bino bien, Tania. Batika kokosaka bato, bazalaka bahypocrite te. Toyeba vie na bango bien. Eh, kokosaka bato te boye, eh, boye hypocrite, yo eza hypocrite. Toyebi boye na matanga moko bozoluka bofinga, botonga, boloba mabe ya bato. Yo toyebi, j'ai la bouche, les news de star. Bopartage likambo oyo. Toyebi grand lesbienne, grand lele ya monene na bandala, kweyaka batension. Ye nde aza na kweyaka batension mpona moninga na mwasi aboyi, azokweya tension. Kokota okota mabala pa un certain journaliste moko ya sola lipeka, olala na ndako nobundelaka ye. Yo lelo ozoloba, otie monoko lokola vingo ivingo. Non, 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 il faut pas Nafingi insulter. te, nayebi monoko, napesi comme exemple. Nde oza kitoko lokola Angelu, Tania Mabedi, eza Finga te, c'est pas bien. Eza injure te. Nayebi oza kitoko lokola Angelu, c'est-à-dire ye mpe aza monoko lokola ovile. C'est pas injure, c'est pas l'injure, Tania. Bafinga ko pede yango mpe okende yango ke bango mpe baza balesbienne. Baza balesbienne. Yo oza na bapreuve? Oyo natangi mpe mwa moto te, nalobi na nga. Moto oyo otangi kaka wana, oza na preuve na ye? Komona ye te. Oza na preuve na ye? Obetela lisolo, nga mpe na miki olobaka na media ti ka ndenge bango betela bango, babetela bango mpe yanga ti yango mpe na posi mpe ya bango kaka nde toyokaki ti. O bino bozofinga bato, ozobaka mabe ya bato mpo na nini? Ekomi nini yango na internet yango, Tania? Ekomi nini yango? Bolekisi. Doucement. Doucement te, ça fait déjà au moins doucement ni Tania, balekisi, ekomi, c'est trop, c'est trop. Ngo ofingeli nga mama na nga oa te, olala te, olala te. Eh, ofingi ye, yebi YouTube te, akonektaka te, asalaka internet, asalaka base te. Suka na nga leka tini, bomesala kofinga na internet pede yanga kokota te. Tania, okosuka neti okoboma nga nde jour wana. Bokosaka ke toyebi ke mozaleke asala, bosala babese. Nga naza na banote vocale na bango, naza na biloko na bango nyonso, naza na biloko nyonso. Tania, nga eleki na internet. Te, bino moko mpo bolingiki eleka, mpo eza kaka bovandi, bocrée, bocrée déjà baécurie. Biso créer likambo wana te, tosala makambo na biso mpo tosepesa bato batalaka biso. Komi songo neti gag moko boye, moto atali, ah, lelo baleka cu balobeli nini, toseki, tosali. Mais bino bolingi kaka botiaka kisongisongi moko oyo ba n'importe quoi. Lelo banyokoli Afilora, Afilora ayaki na internet, bamonaki nde Afilora ayaki. Lelo Afilora akomi ndeni, eza vivi, eza normal, moto ayaka mbama moko te vu. Afi mpe azofinga bato mingi. Mpo bango bafingi ye, bafingi ye mpo nafinga te. Tania, mama mutu bozopostaka ntina na baréseau sociaux mpo na nini? Mpo eza Afilora, eh? Tani eza filora ewanga boposte na nini ke nayebi ke yo moto oposte ah te te nasi ke mokolo youtube afungolaka youtube ah jour wana okanga yango barafingi te totika youtube parce que lekecu aye kobomisa youtube. Eh, le boss rafinginu banoli ntambo ba non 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 youtube fo ekufa jour wana tania. Eh. Madame, youtube fo ekufa jour wana. Eh, titi na kabuya nayebi te, nayebi te tania. Babibishi muswamba bayebi makambo bablandino mari, ça veut dire que eloko eza te tania. Nga botushaka bato, bozotouche olekechu ebele bafingaka ngai mwana wana aza eloko te, mwana wana eloko te, kobebisa youtube. Lelo baza wapi? Bato nyonso bacravate na bachemise baza wapi? Baleka na internet, baloba susu, basala babele so bamoni kota efa bela kombo alekechu aleka boye. Tania mabedi Neymar akende be Cynthia Wadol plus que star. Bayebisi ngai mpe, excuse moi, bayebisi ngai mpe Cynthia Wadol alongo équipe nationale. Cynthia Wadol alembi trop de buzoba na équipe nationale. Bolingi badélire mo ezanga ntina yango. Abi amizongela nde ndenge azalaka mwa malamu, mpo abi Cynthia Wadol azalaka mwa malamu na Simba Info, ando kotravaille bien, bandende kofinga bato te. Banda koma kaka na équipe nationale, ekoma kaka mwana bato chaque jour kofinga yango. Mo ase décidé, bon, atika na équipe nationale. Yango ezalaka na nini équipe nationale? Yo ozalaka nani na équipe nationale? Excuse, ah, excuse. Tania Neymar, omoni yo amwasi kitoko, moto jamais akoimpose yo sala likambo boye, mpo moto yango alesaka yo te, alatisaka yo te. Wana ndako ya monene, tootuna émission ya chez yo, ofutaka ndako nyonso plus de 500 $. Wafi oluka vie na yo na oloba bato bapoto bayebi, bato nyonso bayebi. Tania, moto aimposaka moto te. En plus, équipe nationale mpe kopanzana te. Mosusu décision ke alongwa to akende, pourquoi pas? Avandi, azwi décision, avandi na ye. Yoka de buzoba te. Eza équipe, nga aza coach, ibengam na dirigeaka bato, je suis le coach. Ça veut dire que Cynthia Wadol wana mwana lelo, Cynthia Wadol atelemi boye, moto amona mo lekechu ya les gens baka lekechu abebisa Cynthia, si ezalaki boye te. Non, Cynthia afi attitude oyo bafingaka mwana nakoka kotuna mawa, parce que bayebi Cynthia te. Sisi aleki bafille wana nyonso oyo asali te wana, basoba masu, basoba mapeka, balesbienne wana ya bandale wana oyo komso baya nyonso, bafamille ya na nga, ya na ngai, baya mpe bazolala bango, baya na ngai. Tania, totika Cynthia Wadol aza bien et dans le bon, toujours na kati ya équipe nationale, aza toujours dans le bon. Ça veut dire que rien à voir euti x, euti s, euti non, rien à voir. Wana esi bango basaka kaka na filora, basaka na. Ça veut dire nga mpe makambo na bango mpe c'est trop basse classe, je vais pas entrer na kolobela yango te, mais azolobela kaka conseil. Ntango ezofinga mama moninga, soki bafingi mpe ya yo, kosika tokata bilamba te, koloba mpe mabe te, parce que lelo lesali mama bamonisi mpasi. Oka mama ya filora aza te na internet, eza mpe mpasi e ozofinga, ozoloba mama moninga, ozoposte ntina baréseaux sociaux. Non, c'est pas bon. Tofinganaka ndeti nga leka cu nakolobela lelo tania likambo moko boye, mais ezanga na motema te. Tania, ezanga na motema te, ya nango loisir nasalaka to asepela batala biso, meke ezala na kati ya motema ke namona tani na cibo mbeli nazalaka nango te. Oyo bazalaka bata mitema bakisi, bakokende osimbaka kuna, bakokende osala yango, ozosukela bango mabe. Lelo bajeune garçon ya internet basili pwani mpo bakisi basimba, bayaka succès, succès, succès. Non, succès baforsa yango te. Nga va grand-mère nanga kufa, esilaka yango te. Succès mpe esilaka, eloba mpe bayilo kanto ke likelemba. Talaka, esilaka. Me Mike na akufa, me kombo ezocircule ka. Peut-être akendaka na ndenge moko ya bolamu, ayedaka bato mingi na population ya mboka, asungaka baveuve, abotisaka bato bazalaka kobota te, bazalaki na problème ya bamoyen, ayeda bango. Yango makelo moto azalaka ah Maiken akufa, me bazolobela ye ka. Pourquoi pas to tolobelaka papa Lutumba? Aza kaka mabeta asu musique te, me batolobelaka parce que aza papa moko arepresentaka musique na biso. Pourquoi pas elonga mpe leka na fani mopanzi, baleka bebe mpe babimi, babimisi mpe bana bazofinga nga ntongo midi pokwa. Mais eza mpasi, succès esilaka, mais faut koyeba kogarde yango. Yo na confirme ke lelo afilora akonza intérim ya Karine Mokonzi. Merci beaucoup. Ah, Kevin Pandalekichu, oyo ngai namoni ya kopesa mpe conseil atake ndeko na mwasi, boyeba nini tozosala lelo eza bien bongo lobi lobi. Yoka conseil, eza conseil na yoka conseil, eza très important. Oyo tozosala eza bien, mais totala mpe lobi nini tozosala. Tokozala bamama, tokozala bapapa, tokobota, toza babantu. Oyo tosala lelo ezongela biso lobi. Oyebi bien, tovandaka babaka leke ti opesaka bino. Ngai navandaka ntongo midi mpo navandaka no te, napesaka conseil. Peut-être tita na ye mpo okende balire boye, ata c'est 100, 20 ya conseil na ngai eza na kati ya makambo no ozosala te. Ozosala bato bayebi ke ozosala, eza na 20 makambo nango ozosala lelo. Karine, Karine yaka erreur na ye mpo Karine alingi oyoka vraiment te. Nga lelo Karine, apesaka Karine conseil de ntongo midi mpoka na walala te. La baronne, kosala boye te, boye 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 te. Karine mpe omwa oyebisi boye na midi, omona Karine asali makambo mosusu. Non, bese mpe te, mpo Karine, Karine ye moko nyonso asali kaka likambo ekolobama. Tania, ye biso bi likambo okoza dana alamusi bato ebele. Bamanziguda manziguda alalaki, azongi ya na sens parce que napekisaki tani Karine. Soki moto otala lelo, manziguda akomosala, asali plus de 50 émissions mpo afinga kaka likambo sujet moko. Mais c'est pas facile. Naye kokotela Karine te, na défendre Karine te, mais naye koloba parce que napesaka bino baconseil, nalobelaka bino mpo oza bandeko na nga basi. Malheur na bino kosala nga mabe, bonheur na bino kosala nga tuf kitoko, esengo na bino ekosala nga bien, parce que bino mpe bonheur na ngai ekosala bino bien. Lelo bato bafingaka pede boye, mais yo ovanda kosola na mwasi na nga, tu la connais très bien. Talaka bato baofinga na mabe na nga, yo osekaka nde bango. Mais comme conseil kana oyesa bato botalaka biso, botalaka bien avant ya kofunga bambanga na bino, minoko na bino. Bofingaka bato na bacommentaire, boyeba aloni bozoloba, bozocommenter, bozolobela eh. I. Merci Kevin. Moi, tout comme na suka, moi quelques personnes, quelques salutations na bato bazolanda yo, balandi biso sur www.congopromo. Ouais, bato olanda nga sur www.congopromo ya Rafi Ngino, babi professeur moko boye, boss moko boye, moto moko boye, aza moto moko boss wana nayebi te. Rafi Ngindu aza na slim, alataka ya ana États-Unis, mais pantalon ezala minene, me akenda na baslim. Tala boss Germain Olungu ya bagermain, babi Pichu Bengo Mosengo azo sponsoriser équipe nationale. Babi bientôt la film lipasa na nga, bi manager na nga Lionel Ekama, bi Lekechu, yo fo ozobaka boye, osalaka boye parce que tu fais un une bon ou bien boulot, un bon une boulot nyonso asangisi, osala mosala kitoko vraiment. Merci na bino bayi pada dijos dangola, bozala toujours wana te na mabe de. Merci na yo nanu nde honore nga, olatisi nga lelo chemise ya Gucci, okei na nga na montre ya Gucci, okei na nga na pantalon ya Gucci, okei na nga na ketch ya Lionel Ekambi, c'est lui mon manager, babi Pichu Bengo. Serge Kachila. Hey! Kozala ingrat te ko. Eh, nabosani te yo yoki beta bi okei na nga na ketch ya Serge Kachila ya Lionel Ekambi. Serge Kachila zamba mibali, babi bino nyonso merci na bino. Balobi Bibi Shimusuamba na kati ya Londres, masa ya Sandra Ngoi, bato balingaka mingi. Babi nabosani te madame oyo vraiment, madame Matania Mabedi na yo moko. Merci na bino tout, merci. Nabosani te Tania velanga, choisi matata, choisi mata, choisi matata, yo bambo oluka velanga ngai na vana ba oyo wana nabwaki otroa mona résultat te, nalemi na ngai. Merci beaucoup, merci. Nous sommes déjà à la fin de cette émission. Je vous dis merci, mes fidèles internautes. Nazangi maloba oloba, boyoki nde alobi bato ya babuzz aza fou, ye moko andimi aza fou. Maître Gims a confirmé. Donc oyo baconfirme ba Maître Gims aza liboma. Donc il accepte. Nga mingimingi na bapesaka conseil kaka na baconfrère, baconfrère na nga, toyeba nini tozosala. Ata oboyi, mais kokoto plus tard okoba ah tania mabe apesa nga conseil, eza important. Donc lelo tosoki na bino awa. Mon boss à moi, l'ingénieur, bainternet na nyonso bolingaka Neymar, bocontinue kolinga nga. Nabungaki me mikolo oyo nazongi. Merci à toi. Mokimisi ye te. Madame. Ya na mobali ye ameke ofinga yo, mokimisi ye. Donc madame de moi, madame de moi, madame de moi, yaya moto motema. Merci à père Manila du Caire, père Manila du Caire. Merci Gianni Célèbre. Check.